éternel Dieu nous bénisse, vous bénisse et nous visite encore. Shalom, shalom. Frères, sœurs, papa, maman, essayez d'inviter les autres. Papa, maman, frères, sœurs, pour qu'on soit tous ensemble et partager ces vidéos. Partager la parole de Dieu ensemble. Que le bon Dieu vous bénisse pour la grâce qu'il nous a fait, qu'il soit encore loué, lui, le seul Dieu, l'éternel des armes. Frères, sœurs, papa, maman, on continue avec notre thème. Le ministère ou le service. Zambe apambola yo, apambola bisonyo seongo, apambola libota na ye, tozokoba na matea na biso. Le ministère ou le service. Mosali ya Nzambe to mosala. Lingala eza un peu ya koningana me obuzobunzi. Nzambe amona biso Nzambe apambola yo oyoza na biso elongo en ligne kozanga te kobenga pe bande komisusu tozala elongo en ligne. Nzambe azwa vraiment lokumu asali biso ngolu to lexi ba weekend angolo na sangolo Nzambe elelo ensemble tozokuta lisusu na bilili pona kokabola maloba na Nzambe. Tobondeli na kombo na Yesu. Seigneur merci. Tokabeli lisusu tango yo. Lobela biso. Sosolisa biso lisusu maloba na yo. Galo kola moto pamba mumbu wapo sepeli suko salela na bilili elongo na bande kotoka bola maloba no salelanga pe pambola libota. Yawe lipambo na yo eza la partage na biso. Nyonso eza ya yote eza la mosika na kombo na Yesu Masia. Liloba na yo nde bomo. Liloba na yo nde lobiko. Liloba na yo nde makokyo esenge na bomo na biso. Na kombo na Yesu Masia. Shalom, shalom. Zambe amona yo. Zambe amona biso. Pe Nzambe akamba biso lisusu na pokwa oyu. Matea na biso eza le ministère ou le service. Oye za sixième vidéo na biso. La fois passée, tosilisa ki kopesa d'explication na o Nzambe pesa ki biso toka bola. Ne bande la ba mate ebele, na isa ka biso libota na Nzambe. Biso nyonso tokokate. Biso nyonso tozaka ka ikelamu na Nzambe. Oyo apesi moko na moko tango. Pe lisusu kokangama na Nzambe ndezo sala biso tokenda liboso. Ngai po na zote ya bino na kokate na yebi pe nyonso te na o Nzambe azopesa yango asali ngolu toka bola. E yo po ozolandanga eza motu yo komaka ba passage. Mateo tozoka bola. Oye komami na Biblia, komaka tango Nzambe apesi yo tango za libre. Zwaka tango ya komedite yango pe ya kosambela pona yango. Na bongo nde vi kretien ekendaka liboso. To lobela ki ancienne alliance, boyokani ya kala, na kamwa mukio Nzambe apesa ki biso. To yaki osuki sango na koloba. Nyonso yo eze lilingi ya Yesu Masia. Oya sepela keza la bongo, olibota tango akala. Mingi, bayuda, baso sola, monena Nzambe, po biso toko yasima yekulusu, ezala na biso lisusu te lilingi, mezala yemo kwa ya kufeli biso, pe toso solisu koleka. Ngana yo tozozo malakisyo yo, ele kaka na tango na bango, oyo bango moko ba mandai koleksa tango yo, bazalaki na malakisyo nyonso te. Oye bandai koleka bisika ba misusu bazalaki, nde bango ba yebaki. Ba makomyo ezoko mama, ezalaki na porte na bangote. Sima ba generasyon, nde ezoko mana porte ya ba misusu, ya ba misusu. Mengana yo, toza nango nyonso elongo. Pe likolo na biso abakisi lisusu, molimo na ye. Shalom, shalom. Dena boye, toyaki osuki san yango na basaj fam.
de bisikawana to sukelaki. Mena o etali rappel ya ba matière na biso ebele. Ba verset de base na biso tozo kende nango. Eza Genèse 1 26 à 27, Jean 1 verset 3. Na mokanda ya Hébreu mobimba. Banda na 1 tina 13, chapitre 1 2. Tanga ka yango. Okomona nyonso tozo kabola. Evandi ndeko. Zambe apambola yo. Shalom, shalom. Tukende koloba lisusu. Soki mosala ya basale. Esala mi malamu te. Ekomema liwa. Pasi kozanga boyebi mabunga pe kufa. Dena boye tolobaki. Adamo to Adam oyazalaki premier mosali o nzamba pesaki maloba tango ye abunga ki liboso na elongi na Nzambe liwa ekoti na mokili Kaini oyazalaki na Abel leki na ye tango motema ne ezalaki malamu te abomaki meme leki ne abunga ki liboso na Nzambe dena suite tokendaki kotala ndenge nini Nzambe onaki Abraham, Noé, Bangonios. Si koyo na sage femme de toya ko soukisa, avant zamba kota na Moïse, o leso ya souka, azo pesa, na ancienne alliance ko sangisa nyonso, avant Moïse pe après Moïse, ezaba sage femme. Onani, mateya nyonso azalaki ko pesa, avant Moïse, azo kende si koyo akokisa. Akokokisa yango d'abord na komema Israël na liye ya repo. Biso batutoko ya sima Yesu Masia koya pardon. Biso batutoko ya sima Yesu Masia. Tozali susu te bato bakotambola ne sobe lokola Israël poto kende. Na liye moko done songolo ya mokilyo. Me tozasko bato tokotambola na Yesu Masia elongo. Poto kote asiko na bokonzi na ye. Si kon a basage femme apesi lo lenge ya basali oyo basala ki na tango wana bazala ki nenge ni zoka li solo basage femme esuki wana te pourquoi parce que zana ba chose eza identique Exode 1 nde kuna totanga ki basage femme makambo nini eza identique na basage femme. Et le quoi liboso ezali na basale femme na basale nyonso totanga ki na ancienne alliance caractère na bango batambola ki na kobanga nzamba zoka basale nyonso totanga ki bible ezali koloba na biso batambola ki na nzamba elakisi eloko moko na kati na ngwe bombi biloko mine kobanga nzambe otosa ye oumela na sa makolo na ye. Donc, la fidélité, la crainte, la justice et la fidélité, la crainte, la justice et l'intégrité. De biloko yo mine, ezalaki na basalio yo mobimba. Eye ti na nouvelle alliance. Ti lelo, mosali nyonso, caractère na ye, il faut vanda na biloko. Toza bato, toza na ba makambo misusu, tanto eza pasi pona moninga, tanto pe esungi penda te moninga, me karatero eza kome. Siko na ba sage femme, eloko musu to eko bakisa, bazo garantir vi ya mwana. Na Yesu Masia tolobaki, Yesu Masia libanda ko garantir no vi, azo pesa biso bomo. Eloko ezangaki na basale. Eloko pe ezangi na basale. Biso basale. Shalom, shalom. Toko garanti peuple de Dieu na ndenge nini kolakisa bino Yesu Masia. Tosuki wana. Ki donne la vie, ki sauve, ki guéri, ki prend soin de ses brebis. Yanga na zote ya yo. Pe na yo zolandanga Yesu Masia. Shalom, shalom. Toba kiseloko moko na basage.
Toloba ki boye. Basa elfa baza motu ya mingi. Zamba talisi. Ba. Na ancienne alliance. Po ba promesse. Oya loba ki naba. Oya ba kisi na mosi. Oya ye ko loba. Na David. Ezo esika. Ezande Yesu Masiye. Mais ona image. Eli lingye ko kisama. Israël ya ko vanda ti na terre promise. Et Seigneur là qui assurance. Oh Israël et kozala mibali kasibasi. Nguna akoluka sukisa. Ibota o. Nzamba batera. Basala ki basali fa. Batombwama. Po Moïse azala na musala. Soki batombwama kite musala Moïse. Elinga kite zo esika na tango wana. Tantôt elinga kisuko kusa. Mais Nzambe o ya bongisa nyonso asala ki bon. Na yango toko comprendre passage femme bazala kana bolingo na souci makasi même koleka mamo ya memi zemi pandane okotuna ndenge ni quatre caractères eza na passage femme premier caractère de konanga nzamba pambola yo okososola passage femme bazala ki ba oyo Bazalaki, quand il n'y avait pas de porte dans leur vie, tant que les gens qui ont quitté la mité manabango, la mité manabango est tournée sur les cas de la banque à Zam. Roi Azalaki n'a pas conduite le Konaba. De la même manière, Pena Basal et Zam, Ngaï, Yo, Bissonion, Soloko, la Libota, Pena Zam. Tant que la porte est fondée, la mité n'a pas vu la Bisso, diable Azalaki n'a pas porte. Longue moko falo a quitté na bokonzi ko na ba. Deuxième caractère passage femme bazaki na ko banga te pe doute te. Bible pe lobi na biso to bangi loko te. Musala nzambe tango zo sala musala, quelles que soient les circonstances, quel que soit le temps, o ko bangi loko te. O ko tale la nzambe pe motema no mobimba, motema na nga mobimba singele za na nzambe. Na matériel te Nako kokana na baninga te, na bitumba te, na koswana te, na koluka te ko domine baninga, ko bate la motema kimia, doute te, quelles que soient les circonstances, quelles que soient les étapes, avec Dieu, il y a toujours la vie. Troisième caractère, les sages femmes, basala ki nako bang. Zambe, pen zambe, apambola ki bang. Ce qui te oume nako banga, kolo, Ata lelo, toto mona li futa na biso te, toye ba li pambo li za li boso na biso. Abo sanaka jame, bola moto salaka na zelana. Zambe, amona yo, zambe akamba biso. Quatrième karakter, eza, basaj fan bazalaka na droit na erreur te. Koma? Paske leur joie, leur souffrance, ezaka. Peut-être plus grande, que maman oyo a memi mwana 9 mois yeko bota. Na sa pasi, maman kokoza na position mabe avande le mwana. Mais ba sage femme, ba sala kanyonso, a ta faiblesse à maman. Babi misa mwana na kine. Ba sage femme, ba boya ka liwa mwana. Ba boya ka pe defo ya mwana. Shalom. Tomoni même Noé, oyo nzamba, sala kingolo. Atindi na musala. Abiki siye batata mwona bomi. Noé ake ko sala, ere. Ala mwema sanga. Meme ba, koko na ye kana, ala ke la mima. Be, namuno kwa Noé. Abraham, akosi. Bambala mibale. Pe, tango promese zo umela, atamboli na doute. Moïse, Nzamba ebisi loba ya beti le roche Christ. Mais le sage femme n'avait pas droit aux erreurs. Quatrième caractère à sage femme. Nzamba mon abiso, Nzamba tamusa biso, pon abiso lelo libota Nzamba. Quatrième caractère ezo mema, to comprendre basala Nzamba lelo. Nous avons la voix de Dieu par son esprit et en plus les écritures. Loko mi ba lezo pek sabiso, to mitika tena pratika bere.
Domitika tena likambo nyonso, nous avons le Saint-Esprit qui nous remplit la gloire de Dieu. Lui-même, Dieu dans nos vies, et nous avons les Écritures. Non les sentiments, mais les Écritures. Shalom, shalom. Mais bato akala, Noé, Abraham, bakometa ki berer, bazale kaka na molimo, bazale ki na Écriture. Zambe apamora. Kolo amon abiso, lelo, tolo bela, Jean-Baptiste. Tos, papa, mama, poto kota na nouvelle alliance, esengeli tolo bela, Jean-Baptiste. Bolimbisi, soki veri ba nina pe na mingi na zaka, allergique, kamwa ba rimi, yango boso mona ba video ebele, komo na nga kakambio. Zambasa abiso ngolo, na nyoso tozo kabo. Genèse 3, Genèse 1, 26 à 27. Ce qui est au côté de moi, le col à devoir, il faut égaler. Dans Jean 1, verset 3. Dans Romains 12, 3 à 4. Dans 1 Corinthiens 12, 14. Dans Wazoloba, créons l'homme à notre image et à notre ressemblance, il nous donne sa pensée sur le corps du Christ. Yango tango mwasi, akwei, alembuma, zamba yeko talisa mokili mobimba. Na mokili oyo, il y a deux races. Toke na Jean-Baptiste, zambe asa abiso ngolo, pe akamba, biso tona video. Shalom, shalom. Isiko zan, zamba pambola yo, okokipe komituna, ne papa. Yo lobaki, le ministère ou le service. Mais tozo kende musika, oui. Maloba Nzambe, tango apesi, oya apesi yango tozo pesi. Apesa ki makasi, to sa la recherche, apesa ki makasi, to tanga, yango pe biso tozo pesi, yango pe nga na zo pesi. Yango yo pe ozo landanga, Nzambe ako pesa yo kule kanga. Zwa katango ya kotanga pe kobonde la kona. Pona nini Jean-Baptiste? Yesu masi ya lobi. Jean-Baptiste, Aza plus grand. Mais Seigneur, comment yo koloba na biso Jean-Baptiste Aza plus grand? De konanga, toke na makomi, et elongo, totanga. Na Jean-Baptiste, toko tire makambu ebele. Mais to banda nano kobota manaye. Pe la suite. Jean-Baptiste aye liboso ya mokonzi. Yenda akotali sa biso mokonzi. Des choses à souligner. Makambu ya kokanga. Moto azana se apambola kate oyaza likolo. Oyaza likolo nde apambola ko azana se. Jean-Baptiste aye ko introduit Christ te. Aye ko kotisa Yesu na musala te. Yesu nde Nzambe azala avansa la mokili. Jean-Baptiste aye mission aye za mosusu. Kolonde akotisi mokili mobimba na boyokani na ye. Zambe amona biso. Matye. Matye 3, 1 à 12. Lik 1 mobimba. Kotangi nanda. Matye 3, 1 à 12. Eza Matéa. Il y a Jean-Baptiste. Mais tout en maintenant, nous lisons que quelques passages. Il dit à l'obin abissobou, il lit que 1. Nakotan en français pour nous Zalambango. Il lit que 1, le verset 13 à 18. Il dit à l'obin abissobou. Mais l'ange lui dit, ne crains point, Zacharie, car ta prière a été exaucée. Ta femme, Élisabeth, t'enfantera un fils, et tu lui donneras le nom de Jean. Il sera pour toi un sujet de joie et d'allégresse, et plusieurs se réjouiront de sa naissance, car il sera
grand devant le Seigneur, il ne boira ni vin, ni liqueur enivrante, et il sera rempli du Saint-Esprit, de le sang de sa mère. Souligné. Tosoko, il ramènera plusieurs des fils d'Israël au Seigneur leur Dieu. Au souligné. Le 16e. 17. Il marchera devant Dieu avec l'esprit et la puissance d'Élie. Au souligné. Pour ramener le cœur de père vers les enfants et le rebelle à la sagesse des justes, afin de préparer au Seigneur un peuple bien disposé. Au souligné. 18. Zacharie dit à l'ange, à quoi reconnaîtrai-je cela, car je suis vieux et ma femme est avancée en âge. Tobaxi 19. L'ange lui répondit, je suis Gabriel, je me tiens devant Dieu. J'ai été envoyé pour te parler et pour t'annoncer cette bonne nouvelle. Le ministère ou le service. Dans la nouvelle alliance, l'ancienne alliance a écopé sa vie sur un message clé au milieu. La nouvelle alliance, il faut tous un message clé avant qu'on coupe la vie sur les colosses. Il donne ça à Jean. Pourquoi à Jean? Ah, la Bible est allée sur le Jean Zobotama, Ndengeni. D'abord, Azobotama, Lokola Lévite. Mwana ya Rona, Aza Lokola Rona ya Moukie. Mwana ya Rona, Aza Lokola Rona ya Moukie. C'est que ce qui a Rona Koufi, na bana na ye, bako succédé. Jean-Baptiste, Lokola Libota ya Rona, yepe. Et Sengele a succédé na papa na ye. Aboti bana misusute, mwana mobali moko. Ya mwasi azate kaka ye moko. Zokatan wazo botam a ko succédé papa na tamu kolomo kote lolenge wapi bayuda bazwaka bela na mose ya kosala menzamba pesie mission haute souverain sacrificateur lokola papa na ye mais mission autre que son père papa na ye il faut bonza a kota na temple mais ye Ako bonza te, ako lakisa batu neli bonza ha. Koye bonza maka na tempe lo popo na libela, eko sala maka li susite o papa na salaki. Kwa botama, nzamba zolo ba. Ye, ako maki deja mokolo, esenge laki, atika musala. Me ba bengi ye, kwa ya kosala. Tango aye kosala ndeza pe tango yo nzamba azokutana. Me nini ezo leka wana kati. Nzamba pesie ba message biskap na zoe bisayo nanga to souligne. Si ma ba message yo a comprendre, mwana nga na kobota, aza lokola bana nyonso te. A kobota ma atondisama deja na molimo. A kobota ma na misio moko songolo. A la longue, toko soso la biloko mibale. Eloko aliboso, tobota maka te kotoko ma grand, mais tobota maka grand. Tout enfant de Dieu, et tant que membre du corps du Christ, tobota maka grand. Okomona bato nyonso totangi, obota ma, si kosana bango musala nzambe, babota ma grand. Quelles que soient les étapes, Jean-Baptiste Azobota, ma famille au bazar, ma stérile, mais Azobota, ma grand. Le plan de Dieu n'est pas le plan des hommes. Azobota, ma grand, parce que yé Azapé na mission mouné. Le ministère ou le service. Quand Jean Azobota, ma kolalo, mais papa na yé, akamwe ekosala mandenge ni ange oyo nzamba tindaki Gabriel ayeko yebisa ye mais papa na ye azo di mate
de na sima nango ange a ibisa ki okoko mababa ti makambo ekoko kisa. Na katikati wana de tozo comprendre ezana makambo ange akoka ki suko continuer te koloba na ye parce que azala ki deja na doute ezana mission koleka oyo ange alobaki na ye ekosala na Jean Baptiste tokoya ko comprendre nango na suite sima ya mwa tango bato bakamwe moto oya kota ki azoloba motumbi mbeka azobima baba mais kaka na Luc 1 de verset 67 jusqu'au verset 80 ici qu'on des mystères évangé Zakari mokolo mwana zo botama batuni mwasi mwasi alobi kombo na ye Jean balobite yo na famille na yo moto kombo Jean azalate famille pa mobali no moto kombo Jean azalate to tuna nano mobali atako komakoma kokomazo koma monoko ezo fuma alobi kombo na ye Jean lokola mwana kombo Jean Zakari loba pona mwana de 67 à 80, Zacharie a prophétisé. Nalikambo yotoyo kite kuna ange alobaki na ye. Il commence à prophétiser sur Christ. Shalom, shalom. Abandi ko prophétiser sur Christ. Nanda kotangi de 67 à 80. Atondi sami mbalamoko na molimo na za. Abandi o prophétiser. Bokonzi. Ya Israël, oyo nzamba tindi, kona kosomba libota na ye. Jante, oyo ya uti obota, nazo profetize sur Christ. Frère, ya mona loba ki na biso la fois passé. Jean, papa na ya bimi baba, il se cache quelque chose de Dieu. Pourquoi la chose a été cachée? Dieu se révèle, et envoyé ko se révéler kati na biso. Azo zongi sabiso. Tosa la loko la Adamo avansa la lisumu. Kaka liloba na nzambe. Leza la ka solo pe amen. Na oyo nzambe azo kuse revele na. Esenge la ki Zakaria tika la na solo pe amen. Tango dute koti. Nzambe ako kokiso ya linga. Me Zakari ako yoka lisusute. Ako loba lisusute. Mungongo anzambe, isika wane kolobate. Dekonanga, na Jean, simana ye kobotama, lokola anzambe alobaki. Obotama na ye, deto zongi siko na Matthieu 3. Mbisi, tozo kabola, le ministère ou le service. Le modèle, Jean-Baptiste est un grand modèle pour Nangana yo, Église du Christ. Jean-Baptiste est un grand modèle parce que quand on coloye, modèle a libéla Esaïe Soumassia. Mais pourquoi Jean a causé la liboso à mon côté? A causé qui sa libota ya balévi. Zoka lokola mosale besamela ki bango nankolo. Pe bampaka nyoso baleka kala, balukaka koyeba, ninye koya, tango mokeli, akoya ko visite mokili. Lokola bazala ki koluka, epe samela ki bangote, epe samela ki pe zakarite, papoyo ya ye, epe samela ki jan. Lokola epe samela ki jan, frose, papa, mama, donc, on comprend, sacerdoce levitique, Ezui Soukanango, na Oyaza, le plus grand. C'est que même Arona, Azrakina, Biboso, Yaba Levite, mais le plus grand, il faut Azala Oya Souka, Jean-Baptiste. Na âge à 30 ans, Jésus-Christ, ne Azokota, na sacerdoce royal. Sur le plan ecclésiastique,
Mais sur le plan spirituel, il est Dieu. Azala yango on a libéré. Ayakande lilingi siko ayena nzoto kwa ko. Otangi nanda ku Lévitique 21 10 à 11. Nombre 3. 5 à 7. Nombre 4. 3 à 4. Dengana yo ensemble, tozotanga Hébreux 7 11 à 28. Ba Lévite po ba sala mosala. Na âge à 30 ans, les bazalaki kotombo à makona mousa. Significatif na âge à mokonzi. Jean te azo kotise na mosala, mais Jean azo soukisa. Mokonzi ya kela mosala, azo zwa mosala na ye na maboko. Kisika wabito kolobela, li susu bangote. Shalom, shalom. Le promesse, Oyo, Israël, Jacob, Alobaka. Le promesse, Oyo, Moïse, Alobaki, Sir, Tribi, Ajuda. Ezalaki, Sir, Christ, Ezoko, Kisama. Jean, Azalaki, plus grand. Parce que parmi les hommes, parmi Bato Nkola Ngaki Kosale, Aponaki Jean, Ayako Soukisa, Nkola Arona Nde Abandaki, Aron Abandaki, Jean Nde Ako Soukisa Yango. Pombeka etumba mali susute, papa na yende Asoukisa Kimbeka. Mais Jean, Aye ko soukisa, pomo konzi, il faut zwe bonga na ye boye sur le plan ecclésiastique. Shalom, shalom. S'il y a des questions, okoko tuna na souka, na ba video na biso, ko oyeza, nani, foto kende kamwa mbamo. Jean, ako zalate moto ako ponama na bato. Yango tangu alingia botama mwanze nde akoloba. Jean ako succede papa na ye pambate offrande lokole suki na papa na ye Jean ako latisa biso sikoyo offrande uto suka pardon sacrifice uto suka metala sacrifice ye Évangile pour la libella. Zoka po batoba mona sacrifice, il faut tobongo la mitema. Le langage de Dieu devient complet. L'ancienne alliance, ezala ki ba image les enseignements. La nouvelle alliance, zamba ye ko komisa langage na ye complet. Otonion soa soso la canal moko akoye ba langage nzambe pe bokonza nzambe vanda likona moto moto abika Jean 1 11 à 13 bayuda baboko soso la abengi bango libota nyoka parce que mabomba mi bozo soso la te bino bozana posa moto atika la na temple bomona ka mafute sopan likolo na ye nzoko ya sala yango Abongisa bongo te. Yango tozo ye kola ministère ou le service. Gana yo pe toza na bizalelo biso tozo linga. Me oyo mokeli ya linga tozo boya. Tozo soso la service de notre part. Tozo linga ministère. Lokole loko a lokumu. Iska bato bako kufa. Isika bomo yezu esika te. Zamba pambola yo moto na nzambe. Zamba pambola yo libota na nzambe. Mwasi ya mosala nzambe, nzamba pambola yo. Kasi to soso la ministère ou le service. Soke salami mabe liwa likama. Yango to moni, Jean, il faut zala libosa mokonzi.
Kwaye ko soukisa. Simana ye ko soukisa. Akota li sabiso sacrifice. Oko kyo mona ye soute. Soki les enseignements des gens. L'étape inangweza accomplite dans nous. Même ba apôtre. Ba vanda kina mokonzi. Ba zola ki sabiso mokonzi. Yeyo. Ma van bala ki sa. Ba kozonga na message à gens. Le langage de Dieu devient complet. Moutabunga ki neden. Mais moto, on a zongi se na boyo kaninanga. Yango kola lobi ayaki. Nani Yesu Masia. Ko reconcilier biso nzoto. Itenya Yesu Masia na yemoko papa. Mais poto sosola. Peto kota na boyo kaninanga. Porte. Bongwana. La circoncision de cœur. Message à Jean et Koba. To continue de konama. De la boîte, vous comprenez? Transfert sacerdotal et au salam. Non, introduction. Peut-être par ignorance, Zamba Limbisayo Motonazam, moi Nanzam. Mais ce qui est ça, Matéa et Utina Monguna, Nalibota Nyok, Zamba Koutananayo Bongo la Motem. Soko ko bongo la mote mate, ako yanola yo. Makomina yeza solo etika laka solo. Transfero ezo salama, eza introduction te, mokeli ba, kokiko introduyi yete. Même la logique a mokili, c'est le supérieur qui bénit l'inférieur. Jamais un inférieur peut bénir le supérieur. Il y a un esprit sans mesure. Mon colomoli, mon ezo kitalikona, il y a après baptême. Ezaka ke le mot. Il y a l'iseke, et mon isamake sopani. Pour bisonyonso, si ma kobongo la mite, mais eko sopani. Pour la moussala, eko bakisam. Mais yé, ba introduit yé na motote. Totanga kingana yo hébré. Alobi papa. Otika kite nazala, osala kite nazala libonza. Otanga kina yoyo. Prose, papa, mama, kolo amona biso. Kolo akanisa biso. Kolo asaye la biso bola. Jean-Baptiste, na mabongisa nzambe, soto le plan de Dieu. Les desseins de l'éternel. Acte 2, 23. Même Thomas Pierre, Tanga Zoloba, Alobiboy. Acte 2, 23. Alobi. Cet homme livré, selon le dessein arrêté et selon les préciences de Dieu. Vous l'avez crucifié. Vous l'avez fait mourir par le main des impies. Ma combien d'âmes est-ce que vous avez mais dans ma terre, il y a Jean. Matthieu, toi. Jean, Bible et lobby. Jean 3, 1, 6, la 12. Autant dans l'andaku. Mais Bible et l'autre, il s'abisse. Jean. Tant ou à botami. A koko la loko la moto nyo sote. Parce que botami déjà a tondi sama na moli mouna zame. Pisike kome mabiso, na video kolanda. To comprend, l'évangile est gratuit, l'évangélisation aussi est gratuit. To botamaka te, poto koma grand, mais on est déjà grand. Parce que nous appartenons au plan de Dieu, au dessein de l'éternel. Yango Genèse 1, 26 à 27 égale le corps du Christ. Créons l'homme à notre image. Mokiloyo mobimba. Gamo konzam. Libota nanga. Eza nzoto nanga. Eten inyon sa nzoto. Elataka image peut ressembler.
Ce qui te longoli le boko ya biso bato mwindo. Na le boko amondele. Bako yebe wuti na nzotam. Te zo ressemble na nzotam. Ben image, le posope koloba. Okoba ki sande konanga. Ibota nzambe, tozala kabanzamba mikiete. Tozala kande biteni nzoto ya mokonzi. Tozala kabanzamba mikiete. Toko tika la kozala yangote. Tango toko kontine na matea, toko ya kolobela le commandement. Toko ya pe kolobela le role. Zoka vato lobela le role, foto lobela le commandement. Le ministère ou le service. Ce qui est solité ou tawa. Nayebite kolekayo. Mais mouke on zamba pesito kamo. Total la ministère denge zalaka vers les années 70-80. Est-ce que yango ezale lo? Te. Total la tangwa bayekoli. Na tango na biso lelo. Est-ce que yango moko? Te. Même le message change. On a ni nion soi. Dibelobina biso to se conformete. To tambo la lolenge mo kote. Denge mo ki les o tambo. Jean-Baptiste, tango azo teya na matea na ye. Atali si botanza. Ngai na kokate. Ben o azo ya simananga, yenda akoka. Mokonzo nda. Jean na koki même te ko fongola singana ya sapa. Libote ye eyo ki Jean. Melo kwa liboso pa Jean ezalaki. Tango bino boyoki bo pesa nde na mokonzi mitema. Me libota batikali na makolo ba sacrificateur. Donc ba farizien e ba scribe. Me mitema na bango ba boko pesa na za. Si makolo bela bango mbongwana. Jean ozana droite ya kobenga bandeko ya yo libota ya nyoka. Obengi bango libota nyoka kona ni. Matthieu 3 verset 7. Jean alobi malam. Na nazo te abino libatisi. Boya koleka na libatisi. Kasibino. Boboko bongo la mitema. Bozo kima kanda ya nzambe me mitema boboko pesai. Bobo tambuma ya mbongwana. Degonanga, zamba apambola yo biskoza. Apambola biso nyon suelo. Amona biso. Mercredi, toko koba. Kona, matea oyo, sur Jean. Jean-Baptiste. Jean-Baptiste, azotalisa, le disciple, ezaleli. Bomoy. Ya ba vrai disciple. Oyo wapi. Basengeli. Komitungi sama. Nelo kote. Mekota le lanzam. Kozwa ndakisa ya Yohani. Kona musala. Oyo wapi. Ata mitungisi. Ata kolela. Bakotika la na mabungi sya zamba. Ata ye moko Jean na suka ninganaki. Yango kola lobi akoza le plus grand. Aza le plus grand. Mena bokonzi akoza le plus petit. Kokendoye kolango. Jean-Baptiste. Aza modèle ya basali ya sima yekulusu. Iboso yekulusu ezala ki basage fan. Sima yekulusu. Eza modèle pe ya Jean. Ba karaktère a Jean. Pe message, oyo nkolo atsaki likolo a Jean. Toko yeko. Koto kene na le ministère ou le service. Jean-Baptiste aza Marc. Amemi nda kisa na basali. Amemi pe nda kisa tozo lobe la deux services. Service ya biteni nyon so anzoto. Pe service ya ba ministre. Basali. Yanzan. Yami bale Jean-Baptiste azo mema. Marc. Lo lenge. Ya mwasi ya libala ya mokonzi Yesu Masia. Oyo, azo yamba mokonzi. Azo bongo la motema na ye. Pe azo tosa mokonzi. Ya mobali ya libala.
pona mikolo nyonso. Lolenge mwasi azalaka na botosi pe na komiki disa liboso mobali na ye pona mikolo nyonso. Shalom, shalom. Jean 3, 27 à 36, de Bongo Tokendo Koba, na Hébreu 13, Hébreu 7, pardon, 13 à 16. Zambé, apambolayo, Zamba mon abiso. Jean-Baptiste, tout vrai disciple, oazolanda mokonzi masia, mokonzi na ye yesu masia, pe oya sengeli ayekol. Shalom. Jean-Baptiste, Yoko Kabolango, Lissousou, mercredi, Yekolanga, Yoko Kompon, Makamwe, Bele, Nicolas, Jean, Ezale Naye, Kozala Naye, Comment, Kolo, Oko Pesa, Jean, Te, Makoke, Bele, Pomusalo, Pesi, Eza, Makas. Akolata posanyama. Akolia miel. Nkolo musalo pesi eza makasi. Jean lobela biso bitumba yo zo bika na musalo. Jean kolobela bitumba te. Zamba akosunga Jean. Na musalo ya zana nguwa makasi liboso na ye. Azo ape biloko ya pete. Oye kosunga ye. Kwa bika. Kolia. Kuzana kimia. Na musalo eko pesa merai. Miel eko zana ye fasi. Non pas pour babando ya kotikele, ne sobe bisika ko vanda, azana facilite ya koningana zwandien. Koso anyama, bango bazalaki baboko li bampate, ako zwango na pete. Yango musala jan, o tango na bango mituke zalaki te za malamu, be deplasme zalaki, musala pe zalaki. Ben jan, denge moko na ba noe, denge moko na ba bran. Denge moko na mose, ozana nini. Debo etoko kene, koso sola. So ki to komponde biloko yote, yango mem tang toko lobe la minister, toko zalakaka lokola momesa. Evangile est gratuit, l'évangélisation aussi est gratuit. On est grand, mais on ne devient pas grand. Na commerce, mota koke okoma grand. Mais na moussala nzambe, pona élection ya nzambe. Avant to botama, alobina Jérémy, pona ye koloba na biso ango. Bato ya kala même avant ba botama, Moïse, kombo na ye des ezotalis. Noé, kombo na ye des ezotalis. Nzambe na lola, apambola yo, apambola, biso nyo selongo. Gana yo, na se angolu ya papa. Kolo Yesu Masia, tokutani lisusu mercredi na 20h30. Bolimbisi, tokobongisa ngonga na biso, lundi, mercredi 20h, tobandaka 20h30. Tokolimbisa kolamuka kokende musala koya kobongisa mateya, nazalaka mpe libaku pona binote pona tango pona boye, tobandaka 20h30. Tosambeli elongo na kombo na Yesu. Seigneur, merci. Tope si yo le sou lo koumou, pon a tango yo, pe pon a video yo. Sepe lo za li pambo yo, pon a nga motei, pon a li bota mo bimba. Pe ba oba kolanda video, meme mbalasi. Kola mou na yo to bika, ba oba zama lagi, yo mo biki si yo mon. Ko pe sa lo biko. Ba oba zangi kimia, yo mo, mo yanoli, o mona, ko pe sa biyano. Yawe, prendre soin ya li bota na yo. Mo bate limpate lo kola yo a chalite, le bon berger. Prends soin de nous. Au nom puissant de Jésus-Christ. Shalom, shalom. À nous revoir le mercredi à 20h30. Shalom, shalom.